Que le Dieu Tout-Puissant vous bénisse abondamment. Shalom, mes bien-aimés. Que le Dieu Tout-Puissant vous bénisse abondamment au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Et Zalinga Otobengi Ndekorabino, simple messager de Dieu, le frère Jean. Nazako remercie la bande de Konyoso partout dans le monde, Bolanda Kabiso. Pays Nabasal, Nzambe, Pays Nabal, Nzambe, Otozako, mes baba message pour nous édifier peuple de Dieu partout dans le monde. Tikan Zamba Zarabiso, Pepe Sabiso, Kimianaye, Marguerite Baton, Eza difficile. Mais tu es bien à Nzambe à temps, Pays à circonstance, à Nzambe à changer à temps, Pays à changer à circonstance. Pays Nazaliko remercie Nabal, Nzambe, Nyoso partout dans le monde, Oto, Télémina, le Sambo pour nous prier nos problèmes actuels et au passé, na RDC, na problème ou yo, zali na est, na guerre ou yo, ba soda ya far de se, ba zali ko bundaku, na tika nzambe, apesa bango elonga. Pe na zali ko senga na bana na nzambe partout dans le monde, to prier na ba nation nyoso, pe na ba dirigeant en viso, parce que, message te yin angolelo, isa message moko urgent, isa message moko te yin ko sonne, sonnette d'alarme, et sur que nzambe aza ko révélé, biso sur ya troisième guerre mondiale. A talisa ki mwa na biso ya souka ya age ya pli ya 3 ans, ngape a talisa nga ome toko ni nga to limbula, lo lenge ni na talisa ki biso sur ya 3e guerre mondiale, pe toko lo ba sur pourquoi RDC eza menace makasi. E pon na nini kagame azo ni ngotika RDC te, e pourquoi visite o to bengi ya premier ministre ya Angleterre na kati ya Rwanda, e pri pourquoi ete ba refugie o yo ba ko rejete bango na Angleterre batinda bango na kati ya Rwanda, nyon swana ete to nga tolo bango, e pourquoi aussi annulation ya visite ya un grand homme de Dieu ou el nga kaya kuna, visite na ye eza ki annulé. Et pourquoi a commis na chaise roulante tokolunga to lobango pe tokoloba lisusu na bandeko o to bengi na biso ba diaspora, ba diaspora ba tension oyo eza ko régner na kati ya continent ya Europe, ezali kolobela biso nini pe contribution na biso ezali nini na kati ya bamboka oyo, pe toko parler ba nani baza ba auteur na makambo oyo ezo passer na mokili, parce que mokili ndenge zalaki ezali su ndenge zalaki te. Donc, tout ce monde est différent. Madame Bazali, auteur, y'a ba makambo, nyonso. Tukuluka, tout parle, on a kati, awa, pe na souka, tukuluba, discours, y'a, président, ou to bengi a récit. Eza kulobe, la biso, nini ba africain. Yango, ete, pona kokota na message na biso, tukuluka, tout ton dans zambé, pe tokoti, na message na biso. Ertenaire des armées, Dieu Tout-Puissant, papa, to ton dio, pe to commission, na tan, otiko, zanabiso, e bandekli, souka, to bebi, si nyonso, eza volonté, na yote, tika, ete, otu, kolo, ba, seigneur, yotilize, mon onko, na biso, to pesi, na bandeko, nyonso, bazana, kimia, tetika, kimia, na yeza, la kati, na mwa, pe, la kati, na mwa, bota, na mwa, to sengi, nyonso, na kombo, se moko, a Yesu Christ, wa zambik, sa so, pe, to se, kolo, ba, amen. Un shalom, shalom, peuple de Dieu, ndenge la loba ki et ezali message moko nzamba zo révélé biso sur ya troisième guerre mondiale. Tant toujours ka guerre, le mot guerre mondiale, les guerres ko fekte mo kiri mo bimba e komi ma kao na monde. Alors eza eloko toko ko zala panike te, parce que moto aza vrais adorateurs. Ou azo tambra kant elektene, ou azo tambra via sanctification, ou azo conformé à parole de Dieu, nouvelle nyo se yaka azala ka panike te. Parce que aibi o aza katina yaza monene kolika oyo azali libanda. Alors yango ete nzambe azotali sabiso pourquoi? Parce que soto ken Ezekiel chapitre 33 na verset 7 nzamba lobi ki a établi biso komba sentinel. Yo za sentinel, yaza sentinel, nga za sentinel. Alors sentinel aza muto yo aveyaka aza ko prier. Alors azotali satali sabiso biloko pona nini? Avertir biso, a informer biso. Na biso pe to averti peuple na epi to informer bango. De façon que so ki yo ki message ete omemi message wana te, likambo kweli batwana yeba makila ya batwana ekosopana na mutu na yo. Et c'est pour cela oto bengi prophétie eyaka ko exhorter, ko consoler, pe ko édifier peuple de Dieu. To komona exemple na kati ya Bible, to moni tango Pharaon azwi ndoto na kati ya ndoto azwi tango amemelaki oto bengi Joseph tango ba ko présenter ye. Joseph tango azo limbola ndoto wana, na kolimbola ndoto, alimboli na kati ya ndoto wana ezalaki na négatif na positif. Ete négatif ezalaki ke 7 ans ya famine, parce que 7 ans famine na pays ekoboma batu tellement presque mbondo ma pays mobimba. Alors tango ayebisi bango 7 ans famine, et puis ayokisa bango 7 ans oyo tobengi abondance ekozala pena boko vivre kimia bokozala bien. Mais si qu'on a quatre messages, wana asali nini, a exhorté bango, a exhorté l'obinini ke,
bossa la provision il y a 7 ans bo bomba biloko ya pendant 7 ans bo bo luna ebele bo bomba et na famine wana ya ngwe ko permettre bino biloko wana bolia tant wo ko mana tant o isa favorable à le bo continuer donc il a consolé bango pe et édifié bango to monaki nion se passa ki bien. Mais tout le monde a débit, il a un message, il y a un d'aboké, il a une famille, 7 ans, il a un awate. Il y a un autre monde, le lingue, il y a un autre monde, tant que tout le monde, le peuple congolais, peuple de Dieu partout, tout le monde est dans le sang pour la situation actuelle, ils ont passé dans le monde. Tout le monde a qui l'élo, parce que l'ensemble, il y a un message, il y a un message, makila, bazo bele la toujours, il y a un côté le sang, tout prier. Alors, mingi oto, bake ba ngomba, ba zamba na biso toza ko plié. Alors, to moni lelo, baloba ki le 30, oto bengi juin, makile koko, ikoko tanga. Mais itangite. Papa, to ebi ba makambu mingi, ya moni prière oto lobaka. To mona oka neti tozo akango léger. O moni tango to prié, akoti nanda ko fuka mozo prié, prié, ma lobo yo zo lobi. Mais makambu e sale maka, to mona raconte. Parce que so to moni définition ya foi. Babi que la foi est une ferme assurance, les choses qu'on espère. Babi démonstration qu'on ne voit pas. Biloko yo et ça la kaba est fait dans monde à ténèbres. Et ça ka ou to bengi désastre. Yango omoni, le loto omoni 30 juin, ete kimia ezali. Marge ba ma kampe ko salamwa mike mike. Mais ba prière ou anango nzamba vi keto prier sans cesse. Nzambe a informa rabiso a yebisa rabiso pour l'année to telemana lo sambo to bebisa misala nyosona Pascal Obinini a pesa biso pouvoir yako marcher sur les serpents et les scorpions et toutes les puissances de l'ennemi et loko moi ko nuire biso te donc to zana ba nyoso na maboko na biso donc to zana bibundeli nyoso oyo to ko kweisa nini wana donc ayaka ko informer c'était pour bangi sa biso. Il y a un autre monde qui a un message, où il y a un bang, il y a un message, il y a un monde à ténèbres, et il y a un message, où il y a un souhaité ma camboana et saliba. Il y a un message. Tout il y a un mécanicien, il y a un message pour fabriquer, de façon pour batouba, il y a pas na yé, et il y a un monde qui a un so komoni mutu zo pesa message pe na kurubana ba sali na nzambe tango zo pesa message na yo eza la prophétie tala ngundenge nzamba lobi lo parce que message yo kolo bateke non nzamba lobi kaka fu ba benga yo mukili mu baba jamais ba koko benga yo et ça le makate c'est la prière avec foi so ko occasion mutu akwengi yo ça va mais mukili mu ba ko bengote parce que tango la message il faut to na boke binyoso yango na lobi ke eza na message oyo ce qui nous doit azo qui n'est qu'à côté négatif, négatif. Non. Il faut être aïe na exhortation, consolation et puis son makase. Tout moni, baloui makila, mais ton compte en l'osambo, ton prier trois jours, ton prier pour yango anande pesa ka force. Donc, ba la moussibiso, yango ete ndenge toza ko sengande konangai, ton compte en l'osambo. Parce que ce qui tozo loba guerre, troisième guerre mondiale, ndenge la loba ke ton banga mo anate. Biso bana nzambe to banga kangote. Mi eloko nzamba zo la nzambiso ke aza kotalisa biso. Misala ya monde a ténèbres. Plan na bango bazali ko sala. Parce que to yebi premier vague ba koyaki. Et deuxième vague bazo continue toujours idéologie na bango o bazana ngo. Donc o tour ba ke objectif na bango atteindre ngo. Donc ba koti na niveau bazana besoin o to bengi ya makila. Parce que monde a ténèbres sans makila, sans souffrance, et koexistete. Alors, yango ba koti na domaine nyonso ba kuduka o baba sopa makila. Tozo mona na Afrique du Sud, ba jeune ba koufi, na kati ya nini, na kata ba boite. Tozo mona bato bazo kendo bimara ba nyamba, bazo kang, msusu bazo bo mabango, msusu bazo bo mabango, o to bengi physique. Azo tambla za deja edongi mort vivant. Et puis tout ça comme mona accident moussou se sont passé na ba États-Unis ba doit koufi na conteneur donc bazan a besoin makina même na au sein il y a ba kata ba famille au sein na kata misala partout soko yebi osala ka menace moko na biloko moko ça spirituel ndeko na faut tellement na losambo parce que ba to mingi ba koufa na première vague vent o et frappa qui mingi ba koufa na maladie ote ba koufa na ete bazali ki na liste ya batu ya mabe. Donc, il y a vimana la distraction. Tout la grande distraction. Oh, yo, le loke. Mungouna za kwa kocha bise, ako kocha bise distraction de façon pour na a détruit ba pebele. Alors, y a un mouzo sen a poaske balobi, un esprit za distrait et za bati.
Et c'est pour cela que nous avons une distraction. Tu dis comment mon gouna zali coopéré? Parce que si on est la mon gueur est outa na likolo. Parce que na kati bitumba, tu zali na auto bengi, guerre physique na guerre spirituelle. Mais guerre spirituelle est outa likolo et kiti na se yango est manifesté sukoyo na physique. Tu comment na soko toke na Apocalypse chapitre 12 na verset 7. Balobike, il y a eu guerre dans le ciel. Michaël et ses anges combattiront contre les dragons, mais il ne fera pas plus fort et leur place ne fut plus trouvée dans les cieux. Tout le monde va l'oublier que Ezala qui n'habite pas na likolo. Tout le monde qui comment diable inga komanet inzambe. Alors et singa qui nini ba ange ba télémaki et te ba kitisie na se yangoza koyo kabalobi que ciel est réjoui parce que diable a précipité na se. Au balobi que terre, malheur na terre, parce que diable a quitté awa, a précipité sur la terre. Yango tango diable a quitté. A memi siko kumba wana siko colère wana aye yango contre biso. Yango mouni diable a koti na domaine tout. Domaine nyo so a koti pour la kubunisa biso. Yango tozo mouna ba guerre, yaba parole, guerre, naba pays, naba nation, guerre, naba famille, guerre, naba foyer, guerre, na misala, partout il y a des guerres. Ba koti na niveau nyo so ya guerre. Alors, eloko nini oyo, nzambe atalisi biso, oyo atalisi, moi na pe atalisi ngai. Alors, ndenge nzambe alobi so totan na kati ya maloba na ye, alobi na acte des apôtres, chapitre 2, na verset 17, na dernier jour, a korepandre esprit na ye, na ba chair nyo so. Moi na biso ya moi si ya suka, oyo azan age ya plus, ya 13 ans, aza kolota ndoto. Na ndoto na ye aza kolota, aza komona bandaku ya ba voisin na biso donc fumé noir ya noir makasi e fini ki bandaku na ba lupango na bango na bango ba bazo mona na te mais na kati wana bazo crier c'est comme si bazo loba e koko zala événement Jésus événement Jésus événement Jésus et tout à coup ayoka explosif e beti na kati ya fumé wana ezaki ya makasi. Alors, tant que Betty a zagé na gobanga, ndoto e katen. Na tonga e bisinga papa, tala ndoto na zoko lota. Na tali na kati ya ndoto na eza na ba element. O eza ko loba ke. Eza na message ba zoloba. Me message yango eza nini. Parce que na zomu na fumé noir, explosif, batu, bandaku, balupango. Alors, elingo loba nini. Avana lala, tang na sambila na kota ka prière, na tuni nzambe na kata prière na lobi nzambe, mystère ni eza caché na songe o la kisi mwana. Parce que eza langage moko lobi, mais langage ongo elinko loba ni. Na butu wana siko ngai na zako lota, tobimina mwana kaka wana ya mwasi, toke sala ba course. Tango toke sala ba course, na kozonga na biso, bande konanga bitumba partout masase zo beta. Tango masase bandi ko beta, na kati ya vision ba fungoni nga miso ya mulimo na komi na capacité soki na kanisi o Afrique o pays boy na zomona ngo na kanisi ne États-Unis na zomona ndenge na za omona ndenge na zomona ba pays wana bitumba lokwa ba guerre civile donc paniqué partout ndoto wana tango ekatani na sutu ngabi eh ondota ndeni parce que na mitune ki ndoto andeni parce que ya loti mulili banini na rapport ya onga na loti ezoku kanate eza plan mariage mina fandi boye saint esprit ce que bandi ko rappelenga nde konanga soki oloti ndoto eloka liboso fota la temps tant oni tozo vivre nango pero nini tozo vivre nango e deuxième état la journée wana osala ki nini osola ki na nani otala ki nini ou bien ki na téléphone ou bien au kanisa ki nini, ou bien au tala ki filme moko, ou bien théâtre, biloko nyo swana, et ko sungayo à travers Saint-Esprit, pour nous comprendre, eza langage en zambé, tu eza makanisino, tu eza tak, ou to bengi a mongona. Nde si ko Saint-Esprit, e bandi ko loba nanga, première fois, e lobi nanga na daboni, e lobi, avant là, la, o senga ki ni. Nabi, oui, na senga ki ke, mystère caché, mais oui, mystère caché, wana. O la, on soupe Saint-Esprit ko loba na yo, mais tellement, tous a pena plus sage te kenzambe parce qu'il y a ça na tout. Elle m'a peut tous a aneti moi a egoza on makanisi. Et yo rappelé nga sugero binanga kanisa bien. Zonga sœur na biso azana kata Londres azana mwana mwana azana université mwana mobali. Un jeune à l'autre ndoto deux ans passé.
Sera benga binanga papa Jean. Tala mwana zolo tandoto. Andima praba ndoto penante ayoka kaba sana nzabe bandoto alobi. Avenki makamoko oyo elekelie. Azolo ta gere koti na Europe. Gere bitumba penda bama sa sezo betama. Alobi ba plupa bat bazo kufa. Ya iba to basara kamabi. Tanga la muka ki bat ba chair de poule penado akina kolenga. Si quoi est le balanga canisa du sous bien ou tout pesa message moko sobo boza pena bolanda babo kebignos na pesa message moko na zoro ba sur ba banin ba bouillard et fini ka banda ko ba voisin bazo crier même nda kuna biso et fini ka mité même ndenge mwana aloti et yo zon sanga bi canisa du sous 3 ans passé o lota ndoto ndoto wa no lota na lota nde kuna ngai boule ya moto uti na likolo eza kwa ko fini ka siko biso na terre. Nana fanla ki bona mona mo le taka ke zon ngia ke e fini ka nga boye na pamu ki na ndoto na pameni ndoto an ila ki 3 ans e ko zon sa nga simbi kanisa bien 7 ans na lota ndoto ndoto ana na lota kaka na quartier oyu na lota ndoto na na kata ndagu na ta na fenetre boye tellement quartier na bisuto za na terrain na quartier munene sikoyo na ta na libanda ba mindele nyoso ba voisin ba bimi bimi na terre wana bande ke aminene bazo take bango bazo take bango siko tangu na moni no na IBC mama na nda unabi ah sir tala la libanda kuna bande ba take ma toke nto binga na bande ke wana tangu to bimi to bando binga na bande ke bande bando kima siko ba misusu bazai mo musika so ba ngba bando binga na boy donc kutu ba bandiko misu bazo bimisa mona ba misu ba ko constater ke no kote ba noiro bazali so to ke kuna c'est que bande ke bazo kima bango bangunyo so ba ye pa ibiso to agine tike ba bi koto eza sekirita makasi donc ba kuzala sauve ne ndoto wani katana 7 ans eleki a part ba ndoto mususu oyu na lota o nzambala sanga ndenge ba mboko ikokoma siko Saint Esprit tangi zoni singa bi kanisa bie na oyu mwana aloti eningolo ba ni siko yo sagesse fwe jouer nde siko yo fandi Saint Esprit siko yo ebanduko sunga ngai pona ko comprendre siko butala makambo nyoso na lobby et puis na message ya mwana ko mwana mutabandaki message wana pinga de ko ya deserve et siko ko loba totala siko auto bengi na kati ya message ya mwana to linga siko yo to interpréter ndoto na ye et ingo loba nini to tel na kati ya ndoto na ezala ba elema to zo mona batu oyo ba mindeli wana izo fini kaka ba mindeli mais biso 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 ba noire zo finka biso te to ingolo ba d'abord ke ba lupangu na bango ezo présenter ou donc ba to ezo présenter mindele ba lupangu ezo présenter nini lupangu ezo présenter ou to bengi na loba continent bango Europe ba ndaku na bango ezo représenter ba pays donc ezo la kisa ba ndaku eza ba pays ba lupangu ezo représenter continent la bango biso siko ndaku na biso zo zale panier donc ndaku na biso ezo representer auto bengi donc neti royaume Congo neti pays siko yo lupango to za nango ya coin ezo representer continent Afrique continent Afrique siko yo noir wana auto bengi nini fumée noire ezako lakisa nini ezo lakisa eloko moko ya mabe ezako ya ezako ya na kontina oyo na ba pays oto bengi ya Europe eloko moko ya mabe epi noir wana pezo presente lisusu lolenge ete bazali ko vivre marge toro bake ba noir ba mindele nyoso te bazako ba sur les méchants sur ba dirigeant na bango y compris na ba dirigeant na biso oyo bazo coopérer na bango do ezo la ki sa bato ndenge bazo vivre na obscurité na ténèbres eza lokola oyo to benga ka papa ndo aza riche aza na mbongo aza na mbongo aza na tout azo la ba, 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 ba jeep ba lpango ya kitoko mais siko yo aza oyo to bengi occultisme aza moto yo azo sala na, na na mbongo ya kisi donc aza ko vivre na obscurité mais ozomona boyende ki tozomona pays ya kitoko ba mwinda ba balabala ba bongisa mais bazo vivre na molili na makambu oyo bango bazo sala pe oyo basala oyo pe basala biso oyo bazo kontye ko sala na ba plan ya mabe bazo sala bazo vivre na obscurité alors nde tozomona sikona katwa explosif oyo betaki na kati na bango
ezali biloko ekoklate ndenge tomoni ete bitumba oyu eza na kata Ukraine nalobaki eza message mobimba nalobaki eza message bolandanga biza message bazulu bana biso makambo ebele na guerre wana donc eza kotikala kaka moke éclaté soki éclaté tomoni koma autant na Russie ils ont déjà éclaté soki kaka éclaté yango tomona nini otobenga guerre mondiale tant tozo kake ba mo azolo baka ako efacer Europe etaza koloba ako utiliser ba arme otobengi ba missile tsunami a efacer otobengi Angleterre et ceux qui a utilisé ngo ezaba missile monso ka betina mai e bimisaka mai et ça ka tsunami donc ceux qui a attaqué Angleterre biso ekofacer na d'abord Iran efacer Angleterre et tiki ba radiation radiation ekozala nini donc il mutu moi à vivre dans la radiation exacte bon ko kate poko kufa to moni na mona ki documentaire moko basola samundele moko za su pays Russie su gini bafuta isu gi 2000 aya na ba radiation conteneur ay ko bwa ka una pays moko ya Afrique na ba West Afrique alobita nga mona ba effet na ngwe sala na ba région moko boye ba basi azo simba su ki nyoso zo lo mwana mutu alobi e pesa na somo donc mta vivre la radiation exacte tant to za ko yo kazuru ba ke so ki utiliser auto bengi missile wana auto zo benga ya mabe wana tutanga dans ba kombo wana te oyo wana suka boite yango abimisi yango 5 minutes atteindre Paris et la lisi Paris mouvement alors bozota na kati ya ndoto na zolo ba ke moto zo lingo kita moto wana za missile tant biloko nyo sona ba parole ba guerre ya ba mone zo bima to so mona ngone ti black to mona ki na nini ba ikrenye ba soki ngone ti black Miruro ba komu mona oneti eza ndoto oteza makamaza vre. Eza pena vre. Eko mpena reyel. Alor ezo li nga eklate. Alor esplosif wana yango eko senga ke makambo eko kweya. Eko esplose ta mousousou. Paske to bona la guerre. Eza eko pase ba guerre ekonomi. Guerre o tobengi kris alimenter. Guerre civile. Kriminalite. Ba makambo ama be eko kota. Et qu'on s'appelle bombe, on a peu qu'on m'abattu. Donc, il y a un tozo benga explosif. N'est-ce que tout le monde a un kata ba famille? Ozo moun appelé la famille Oyo. Ba l'intellectuel, ba batangi ma yele peno sota la pena bo. Mais, misa les athées, ba gaya zéro. Ozo moun abasi, ma ba les athées, basi ba bali, kobote zate. N'est-ce que tozo moun a kata Afrique? Ba zoulo ba ke Afrique, eza continent moko riche na monde. Mais où tozo vivre? Tozo vivre via pauvreté. Donc makambo bazo loba na ndenge e bazo mona ya biso eza ko sala mariage te. Dozo laksa ke ba pays na tozo vivre na obscurité na molili. Ba kunza miso bazo sala makambo oyo ezali ko conformer na parole en zambete. Donc injustice, malgérance. Yango tozo mona makambo wana. Souffrance ba bazo kufa donc ko lia kutu difficile. Oh eza ba no vote to vivre kutu ko le kamendere. Donc il y a un autre bingaga et l'autre nous offre un molili. Alors n'engue la copie cet exemple Mboula. Tout le monde a Mboula tant qu'on est bête et ça l'a ni. La quatre Mboula tant Mboula les uns n'engue bête. Tout le monde a banya j'ai comme un noir ma pâte changé nini. Tant les uns n'engue sont autant la peine eh les colons n'engue peine salé botan Mboula est coquette et vous allez le quitter. Tout le monde en a au long lima la mara singa tant sur la rapidité dans zoga d'andako écoutez en andako. Si quand on boule en yaka, moulidou en yaka, et me maranini, et me maramou pépé. Vous voyez, mon pépé, ça la nini, catastrophe. Ba trompette, et frappaka. Et me maraba kaki, ba kaki, on est sur le bête, na bazambo, isa, ma matite, et t'es moto. Et me marali sousouni, ni moula, moula, ou isa la ka inondation, catastrophe. Mais, tout le monde a kalikolo pe yindi, ou comme on a pe moule bétite. Et bien, likolo pende yida ki mbule betite. Mi bakake bani esalite. Do elingo lo bake soki lelo mindele. Oyo bazali awa. Makambo bazo sala ba tiki nzela ya mabe. Ivo wei na bango bazo kula na nzela ya mabe yona. Makambo bazo sala mabe. Balingi tujou ba detri batu. Bazo kota makambo oyo ezali ba loa ya nzambe bazo chancha ango. Nandenge na bango ba chancha ba loa ya nzambe. Ba tiki nzela wana ba ina presence nzambe ba sengi bolimbisi. Nzamba kolimbisa bango ako pardone bango pe. Makambo wana nyoso eko ya tete umunike ikole yindi membule betite. Yango ete zo senga.
ngalonde ko parce que tous au moins na kata message zo taqué toujours bindere tous au moins ngo DG bani ko sale ba ndé na lobby to moni makambo ba sala bise bani ko zongela bango to moni makambo zo passé na Ukraine ba to bazo bunda kona eza les mêmes familles eza peuple moko total ale de kabazo bunda pena ne sengote bazo bomana mais ba ba pesa mo mindu ki bana mindele o una ba bona mi mindele ndé ba osap sur Afrique ndé ba no zongela bango mais to ko accepter ngote parce que to za ba to yo to zo ngisa mabe na mabete. Vengeance stoppe ça pas en Zambé. Tous ont prié que Ezalande ngwarate. Yango ozomu na babiloko nyo soane zoko ya, ezo la kisa eloko muko ya mabiza koya. Mais présence na biso awa, eza présence oyo, ezo sala quelque chose. Pe, ndaba dirija na bango, mwa bolamo bazo sa na peple, nzamba zo pesa bango tan, azo ke la bango ma. Et c'est pour cela, nzamba zo tali sa biso ango, physiquement, pe spirituellement. Ndenge na koloba ke senye ndeko nangai to ya awa na mboka oyo marge yo somba ba tike na osala ba voyage ta muso osala ba nzela ba kolo yo ya na luka vi nzoko oya mission nzamba ko utilize yo inconscient to conscient ndenge diable utilize abatu muso sa peso ki ndoki inconscient ndenge pe nzambe asala ka passer diable alandaka toujours auto bengi nzambe yango ndeko nangai soko na zolo babo oyebi combien de personnes oyo sova. Kaka avion oyo mataka ba voyage au sala ka Paris ba nini ba Congo tout oyibi batu nini yo sovaka ekozala yo ekozala ye ekozala nga ngana zo ebisa yo na pesa ba message awo tangu nzamba zo tali sanga ba biloko nyoso Saint Esprit ko sunganga a parti ya ndeko moko ya mundele ba ngiba nyata ye alinga kufa na nini na na rond point papa ma corona nga nyoso ekangami cramp na nga una benga ambulance na bima na magasin ko na ko nozo mutu kana na garage na bandu kutambura malembe na koma kaka na rond point ndeko na zota la scène ndenge zoleka azuya na ba velo ana electrique wana zo yabo na kata rond point papa jeep wana ngake panzaye na simba mutu na ganga Jesus tangu na zo si sa Jesus ole kare tuta mutu mtaiko tutaka ma kolonyo so crampe elongwe c'est comme si ku crampe za rakete nani ngisa bo donc isala ngani si na sutuki directement kutu na rapidité pour nous voir na na garage les temps na matin mutu kandela bando tuna nzambe ilo kuni sami na ngai pourquoi makona est ali boy le saint esprit le bino fallo za na po mutu na kufate parce que jour wana nde ya ki jour fa kufa babo mai yo fo ko ma wana po ye ya ngoma kolone sala ki ndengwa ah siku ngana za nani mutu na ba tuta na za mundele ngana za noa donc on dit Dieu parle tantôt d'une manière d'une autre. Nde na eko comprendre il y a quelque chose. Cet esprit bando rapiringa oyebi ke na l'an 2006 obano ke ndekour makambo na zolo bezan ndoto te wane za reyel na zo ke ndekour na tongo na 7h30 ayeba ango na autoroute na telema di bosu na bis place eza ki te place telema bis eki plein biso ba bis sa biso za etage ezala ki plein na telema na zota la scène muta wuti li bosu na biso ayina Porsche azo ke musala lali na volant à 4 libis sur go libos sur la bis mais il y a qui scène mon ce qui chauffeur donc il a crié pena kaka nena obika ka Jesus na simbi mutu na yebisa yo na batutu na kata bis ba ki paniquer mindele parce que na kata bis wana to saki na ba prepe de noir ou bien trois nyo so mindele il obi fallu aux ala par accident des alambe na zanan mister anzambe na yebite eko za payu eko za payer eko za nga yangona lobi to ya pambate. Makamu sisi sasa ni mirele kawa, ezape kofrene, grâce au pito salia, naba mindelo basali la kanzame la solo. Tuzuwa biso kaba nuarte. Nde siko na molimo, Saint Esprit ko zongi sangelo bina ngaike, kanisa bie ulota ndoto bima na Japon, na rompwe. Oye ba apukwa, o komprenan doto wanate. Dongi, l'esprit du Seigneur, e bimisa ke esprit na yo, fuba ki nochon na rompwe wana. Ndenge ba tchekyo na rompwe wana, mwaye, événement moko linga ke salema na o eza physique moye salema eza ki soute et ko songi sanga li sur le bi kanisa bien avant ba malade ou ba lancer ango ba événement oyo malade ou to benge corona 19 tangu ba ngba lancer ango pourquoi ba ko tse na triangle ya diable na réunion na bomba zaki ya triangle eza ki dragon bête na représentant église yo ya grand église bazala ki wana. Abi pourquoi kote na kati wana tangu dragon
au tali à coca ou supporter au tala missionnante et zaki missionnante qui mis sur les rois des rois à silikaki au monakazaï na kanda ndo moni ete makambo mingi na ye et bebaki et botala sikoyo makambo ne salami na quartier tonbaneti commune ou nana fandi commune makambo ne salima. Et puis place dans le fréquentant, même dans le supermarché, si on a fait ça, message, on a encore continué de le battre. Et ça, on a place dans le quartier, on a fait quartier, on a fait. Maintenant, on a fait musique, on a fait awa. Donc, il y a une mission. On a fait un gars. Mais là, on a fait un autre, on a fait un autre. Oui, diable, on a utilisé, on a fait une mission. On a fait un autre. On a fait un autre. Ce qui est comme un autre, on a fait un autre. On a fait un autre. À travers Saint-Esprit. Yango est un message. Naye nango ko pesa peuple de Dieu et de diaspora tobi mala distraction. Parce que makambo ozo ningo ya awa, il faut tous à la prudence. De lo ete na bibo mala distraction. Ba dispute a pam pam batotika. Tozo bunde la mboka totala pe intérêt ya bana biso parce que ba mboka au fitire ya souti. Ça je vous dis franchement la vérité. Ceux qui ba ko continuer bo fitire zate parce que fitire ya bana biso za menacé. Tolingi awe za la bien. Afrique pèse à la bien. Pour ban abiso basa na valeur. Alors tant que vous disputez, ma terrain abiso, les gens qui yindi awa, tout kouti kango. Na abiso na bango, tout kobi ma place yin token. Parce que mon baso lo bana, les a blakite. Nzamba ko, ako ko permet ango, pe ako permet ango te. Ame aza ko kebi sa bango nyoso. Yango ete, to ko mana deuxième partie na biso to ko continue, pour na ko limbo la sikoyo. Et pourquoi ete Congo, les a menacé à makasi, to ko Linga, ko tali sabatu, pe banane bazar responsable, ya makambo oyo. Et puis discours, ya Poutine, et zo le belpsoni africain. Vraiment, que le Seigneur vous bénisse. Na kanisi, to komé à la prochaine fois. Que Dieu vous bénisse. Au revoir. Bye. Merci, merci, Bambi.